mbote na ngai na bana-congo wa bino molobeli ya mboka sentinele ya rdc eveque elisée prophète king lelo lisusu nabelemi mpo na koloba kosala eveille patriotique oyo ebanda na 2003 avec l'homme de dieu mo père spirituel l'archevêque kutuno fernando tango atelɛmaki na 2003 alobi archeveque cutuno fernando la république este en danger savn le congo cete en 2003 motab histware bachangeaka yango te lelo oyo bobengi bisika-nyonso sentinele ya mboka congo boni ovandi mbwa swi mbwa zambe epeli moto nalobi bozala na kimia lelo na koya mpo na koloba na kei kolobela le criminel sanguinaire terroriste ypoliticanambe alias joseph kabila okɔta na mboka na biso comme un émmigré clandestin na yei kolobela le traitre national felix chilombo yambo bana kongo to solola ezali kongole amonaka pasi na mpasi regret na regre tomona ezali repetitio eele pédagogiqe bandeko na nga pe bakongoleis pltkaaba pprd batumba siège ya udpes 6 si ii so mort tomonango biso nyonso bazalaki marie bafemme ajourdhui babengi na lopoto batikalá baveuve bana baorphelin mei oyo bandeko na ba ba, ba biso bacongolais batelemeli reforme ya loi motu atindi bango ezali kabundi azwi mitindo epai ya nani ya félixi tilombo lelo félixi thilombo andimi kofuta jean-marie kasamba journaliste akotonga ndako wana azwi molomeya wapi andimi kofuta oyo tobengi kimbuta ayibi 60 milli0 ngobila oyo aye nsima na ye alobi ya 60 milli0 ezali te bakeki kotraite na kingakati ekómi nini bandeko na nga bakongolais oyo ezali eveil patriotique toyei koloba na ngambo nyonso la républiki na biso ezali souzoccupatio rwandaise soki oboyi etali yo baconsekensi ya koalitio ya kizobazoba li, omoni liputa kizobazoba basangisaka bamaputa ebele basangisi bamapua ebele basangisi bamaputa ebele oyo ezali koalitio ya kizobazoba fcc bandeko na nga bakongolais bana baleki ba, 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 bandeko bakongolei ya udpes batelemeli mobeko o ezali bo, ya bosoto me lelo oyo félix obangi ypolitica nmbe oyo apesaki yo pouvoir olobi bafuta ndako ya jean-marie kasamba alobi na bambongo ezalaki na kati imeuble oyo eza na kasavoubu salle de fete ya, ya kimbuta moyibi monene bafuta yango je pose une question à Félix Chilombo tango peut perdre ba siège nabino. binon six militants Bakoufi. coufi n'a pas été dédommagé bande quoi idepes bola Mouka. Hein? Pouvoir aux alliés Félix na maman na yena bande ko Baza bazako utiliser binon naza molobeli ya mboka pouvor oyo ezali ya idps te ezali ya félix ná mama na ye ná bandeko na ba ye biologique ná bacouzin ná bakousini mosusu bango mpe bazomona clare te siage ya udps badedomazaki yango te le s milia ya udps bakufá basi batikalá baveuve bana batikalá baorphelin badedomageaki yango te félix tilombo tos epeyisiba seke lome ora seme le mwasonera okobuka kala te bandeko na nga bátika koutilize bino, bino na kabunda na felixi chilombo ntango bokendaki na palas du peuple bokei epana imeuble ya kimbuta bokei epai ya moto oyo babengi uh, jean-marie kasamba bomonaka bobo chisekedi na bino bomonaka patrik chisekedi na bino bomonaki christian thisekedi na bino ongoy dps bokososola te kongolya udps okofungola miso te bakómi koitilize bino na jean-marc abundi ná felixi chilombo bango baza kotongaka bandako ndenge nalakisaki bino bazali kozwa lomeya ya leta bobo sisekedi ak akendaki na marshe ná bino patrick thisekedi akendaka na bino marsh khristian tsisekedi akendaka na bino marsh basibndanpot bansbandaknakinsasa kongolei congolaise bozala ya kolamuka lelo na ye koloba likambo ya coalitio na ye kopupola hypolyticanambe les criminel les sanguinaire les terroriste avec le traitres nationale félix chilombo obomi lute ya papa étienne tiseketi obomi parti politique ya idps en complicité obengaki partenere agangelaka yo na ntsele na likambo ya, ya janete kanambe na likambo ya oyo azalaki na anr bakii kokontrole bango bakómi lokola banzambe bakokkontrole bango te agangelá yo olobi ekozonga lisusu te me na miso ya bato jesuis présiden oza présiden te congolais congolaise naza molobeli ya mboka bishope élysée nayei kolamwsa bana ya congo léetrale balectio ezali avec bulletin de vote et non avec machine à vote lamuka aboyaki e yango ayei kondima yango na dernier minute pourkoi wana ezali violatio ya loi électorale donc baelektion na ezali kadik felix yo oganya election te martin fallo mpe ogana baelection te vous etes tous dehors la loi bokendaki na baelection mibeko ya élection te boke na machine a vote bokenda na, na bulletin de vote te donc o'congo ily a pas un président de la république ilnya pas un sénat ilnya pas un parlement l pas un gouvernement lecongo est ungouvernable congolais congolaise sosola lelo rosy akufa papane afbé kapangala akufa badedomagea ye bamartyre ya demokrati bakufa badedomagea bango felix okende kodédomage ja-marie kasamba okende kodedomage kimbuta oyo atye lobɔkɔ na poshe ya letat moyibi ya 60 mili0 de d bandeko ba na nga bakongolais bokɔtaka makambo oyo boyebi motuna makolo te koalition ya fcc eyali coalition ya kizobazoba botuna bajuriste selon la constitution coalition ezali légale oyo ezali anticonstitutionnele botuna bajuriste ba, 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 ba ntango bino bandeko ya idps bozolobake félix akabwana na josef akabwana na cameri bolingaka koloba nini parla tala soki moto ake zamba babengi yango na bangala bokila akendaka ye moko te bokila ezalaka toute u village bazwi bamibali ba ya engambe bake bokila me fcc joseph akenda bokila koyokana na félix na inc joseph akenda na bato na, ba, na ye accor ya fcc joseph ayebi ango ye moko te na bato na ye ya aor ya fcc amere ayebi yango na bato na ye ma ekómi na epai ya mwena motima lokoso ya félix akenda bokila ye moko akuta kuna josef ná bato na ye ya fcc akuta kuna camere na bato nayea fcc oyo ezoleka na congo josef ayebi yango yplitc etrle crimnel sanguie Uh, camere ayebi yango na inc bayebi yango mais félix ayebisa bino te abomba nalingi nasala eloko babengi la répétition ele pédagogique liwa etienne chsekei ya un parti politique oyo ebandaki kotya baroandais panzi likoló ezali idpes afidel akoti papa etienne tsekedo molumba mpe ya sonam alobi zongisa ba rwandais larent des abl ayoki bazongisi ba, ba rwandais bana congo epesi bamultinationale kanda epesi gouvernement bill clinton oyo azalaka president kanda epesi

Vice, premier vice-président à a Sénat. Badi Banga. Badi Banga, tant premier ministre, à Zunia intellectuel, il y a IDPS, à Kenabango. Ballongue, système, ya y a Pour Boma, IDPS, ba y Chibala, conseiller pr personnel principal, il y a Papa qui Chibala, tant kei premier ministre, à Kepena, intellectuel, le bisiko, sa premier ministre. felix batambwisi ye moto titi, titi, titi bamoni papa aza vivant soki topesi ye uh, pouvoir ekozala mobulu papa sa ponaki oyo alobaki na biso nyonso eh, uh, daphin ya ypolite anambe aza na oppositio mobaki balobi ifo mena elimine baboma papa étien tiseketi bazwi médecen na ye moto aides Ba, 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 premier poste a créé certains membres de la famille papa qui est un check up ba si a quand dans le kambolo kolo avion médicalisé moi si il y a un avion avion médicalisé boutique ezalaki, kaba Yemo yebi. avion médicalisé bakómi kuna naza na afrike du sud na bopitaloyo eza prive okozala na chambre na mot mwasntdi sundol azalaki na sns te bakongo oyo ezalaki lolenge bazoboma ips mpo idpes ekufi papate wasasundolikvananda édin aye asali makambo papa atiki biso bayesiko bayebisi maintenant topesa esusu primature te to pesa ye babengi bokonzi azala presidat ntango bamoni bandeko alamuka basangani baza bomoko uni cmmncelom lamuka bakomi bomoko babimisi martin faulo bake epai ya mwana mobali oyobato ya ba, ba, ba inc bapesi bango mbongo boyebisa camere andima te baye babengi e ba oyo nani oyo aza kolelaka lelo lokolo moko na kati likolo moko libanda mwana mobali oyo jean-marc abundi abengi yo félix soki toko kondima moto ya esidé akamba mboka te idpes ebundi 32as soki ochange maloba te biso awa tolongoli yo na udpes azwi mbongo autilize bamilita baintelectuele mingi ya udps bakenda na, na badibanga baintelectuele ba udps ba bakenda na bruno cibala oyo batikali bawewa ba, ba, ba intelectuele ba ba ya bekolo mosusu moko atiki biso aw n afrique du sud premier representat ya udps n afrique du sud dr qimwana atiki biso pe ya sonam abandi bitumba na, na campis na kinshasa neve ya mboacem lun des membres fondateur ya udpes peasonal toza na dr vango mais ye asaleli tribalisme yo felix ntango premier représentant udpes alongwe bazwi dor vango monganga monene oboyi ozwi bandeko na yo baluba omemi tribalisme na u partpartioy ezalaki national ekomi partie moko ya batribaliste obendi bawewa oh, de dans le il y a conséquence de trahison. Il y a Félix Chilombo, dans Genève. Conséquence y a trahison. Il y a Félix Chilombo, envers le peuple congolais. Le peuple congolais a emporté le col à la banane. suis 4 jours. na lekimbala moko. 4 jours. je suis na 4 Quelle est ta réaction à la naza mwana moke te boya kozwanga keleta réaction félix cilombo oteki mboka na barwandais lelo kongo bafrontière eza polele lokola ndako eza inacheve fenetre eza te troiture eza te porte eza te oteki mboka obengi na siège ya udpes ce mon frère mon partenere auti kogangela yo auti kogangela yo avantiere alobi nakotya motu mosusu olobi te nakobongisa baybi te tókende sikoy na formule ya coalityo peple no alobi o disoudre le 2 chambre topesi yo mikolo mia disoudre le 2 chambr tókende na coalitio bango balingi coalityo joseph alobi na yo fcs ayebi eloko nasololá na yo camera ayebi eloko nini bato nee bazalaki ma yo oyaki bokila yo moko bandeko na ngai idpes bozokendea bamoto bozoluka bavi na bino bozotia pressio na félix mais félix alobela bino vérité te il se trouve entre les martaux et lanclume pressio uh, ya gouvernemet euh, trump pressio ya peuple congolais te eza ya bino batandeoyabo ybaidpes boza bacongolais mi lelo ngai na yei kopupola koalitio oyo ya kizobazoba fcc botuna bajuriste etceqe na constitutio ezalaka coabitatio o coalitio ntango balobi coabitation bandeko na ba ba, nga tozobunda na lingala tokozoba na lingala soki président aza majoritaire te na baelektio oyo tobengi na lopoto législatif bakosala na lopoto babengi coabitatio po majorité ezali na partie adverse ya e opposition tomonango na france avec miteran avec jacque chirac tomonaango na jacqe chirac na jospin neti présidat ozalaki oganye bélection otie gouvernemat na yo otye badéputé na yo mai bokambi malamu te peuple atomboki oke okay, président dissoude le d chambre basali élection législative anticipative partie politique oyo ekobima ye nde atie premier ministre gouvernemet mobimba ya partie politique wana baza majoritaire da les dx chambres mai félix lolenge oyo ipolitika nambe asimbisi yo toushe élection ezali ethnique na congo bavotaka mpo na ekolo ethnique atanga ekovote yo nord kive sudi kive manyema bakovote yo province orientale baoeyo bakovote yo te equatere bakovote yo te bandundu bakovote yo te talá ndenge baoblige yo balobi na yo tondimi sikoyo koabitatio esika basukisi oyo balekeli yo mayele programe na yo ya st-jour congolais congolaise molobeli ya mboka eveque lisesp oc jour ezalaki ya guvernemat tibala to loba ezalaki na ntango ya pouvor ya occupatio ya, ya politiq anambe na motó ya mboka cme président ya occupation randaise po lelo yo felix ozali président ya occupation roandaise otie idps na kokoso ezalaka te bi ntango bosala kampagne na ndeko camere bozalaki na projet moko te mpo na developemant ya mboka boke kozwa proje ya yblyaguvernementbl boyibi bobengi yango programe ya sjur no biaur azalaka ministre aomoniybabengisaki ye progrme ya eza yyo ea prgre ya premier ministre oyo alongwaki na ntango politike anambe bandaku basode mota eza programe ya bino te bandeko ya is na bacongolais yonso tango bapesi félix epouvoir akutá na caise ya letat réserve ya mbongo en d 1 0i0 felix azwá 4000li0 balobi programe ya 10 jou programe ya 10 jour eza kaka bandako te ezali mpe basa so de mouto oyo esila te na kinshasa ezali bátonga ba, ba ekole básala misala ebele bolobi camera azwi 57ml0 d na 400 mil d 57 milio de ce343 mili0 etikali félix ezali wapi bandeko ya udps bacongolais bokɔtaka makambo ya coalitio ya kizobazoba ndenge wana te programe às0jour kuna yango ezali 400 milio de da bolongola 57m etikali 343m lix chilombo ezali wapi lelo presidence yer abengaki ministre ya bita tolakisi bino na ba réseau sociaux topandi yango batongi katikati ya bandako kuna na ca chach cla sgnifi ue 57 mili nyonso amera ali yango te boyebisa biso sr5 si mili0 atongi bandako boni mbongo, mbongo yalie ezali boni ku ya programe ya 100 jour ezali bana kongo 40 mili0 de da boyei na likambo ya bandako bongo basode mutu esili baekole botongi bahopitaux bootongi eza programe na bino te félix iombo Et là, il y a état de droit. Dans un pays occupé, un pays sous occupation rwandaise, il n'y a pas d'état de droit. Il y a 32 millions de Snell. Il y a pas de C'est ça, état de droit. Il y a 22 millions de projets à passerelle. Il y a un de paix. obangi bango mpo bapesa yo pouvoir ma ba, balobi na yo okoguverne te totyelika tapy rouge okoguverne te olingako okende na proje ya bukanga lonzo 25 mili ded ekenda wapi olingakookende kosɛnga bango 555 mili ded oyo ya nouveau aéroport de njili ypolitica nab na bato ya fcc bayiba osali yango te olingak okede na likambo ya 500 millio de dolar oyo ipolitica nambe fcc bazwa na fpi osali yango te olingak okede na likambo ya 500 millio ya bastade municipaux nazali sentinele ya mboka Kongobana, kongo bana congo ipolitica nambe ayibi abomi adetrwire na bato na ye nyonso pression ya biso comunauté diaspora pressio ya comunaté internationale basali ya la poutine nalakisaki bino bavideo ye moko felix tilombo alobaki yango plus de 50 mili0 de dolare ya bastade municipaux ezali wapi oyebi na bato wana plus de 10 milio de dola ba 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 ya bafibre optique oyebi na bato ya fcc otiki bamilio okekai na likambo oyo babengi ya 0ml00 oyo albert yuma azwi na jcamin na 866ml0 oyo albert youma azwi lisusu na jcamin cesa létat dedroit félix tilombo komba papa ecentisekede koboma yango te idpes po koboma yango te idpes eza palou te idpes ezali palou te félix tilombo bamekaki koboma ko, ko, ko mlc Bakokité Jean-Pierre Assali 10 ans de prison mais Bimi MLC Ali 1,3 milliard 300 organisation à machine yes, il y, y milliard avec la machine à voter c'est ça l'état de droit holandais li angote. Mbongu, il a à côté Mbongo Bima pona shit ya katende Kasai mi balezala na na, na, na l'outil li qui holandais li à côté on attrape Congo Airways holandais li à côté 457 millions yo ye félix chilombo un anée 5m 32 0illi0 ya afaire ya miba ave conseiller na yo gie dene lobo avant 32 millions, azwa 32 azwaki 2 milli0 de dol ya bato trafic dinfluence babwaki e na prison yo yo obimisiye moibi yo yo obimisi e sekoza moyibi plus de 2 milli0 ya afaire oyo célestin mwabi Directeur financier, il y maison civile. 2 millions. Donc, Congo, on a un bon zoba, un bon batouba ba, bo ba na mike, un bon na kanabango. 700 millions. On a tangi, FCC, Hippolyte Kanam. 700 millions d'affaires, il y a blanchissement, il y a capitaux. na bobo dombo. Zali on fonctionnaire, de a des fonctionnaires près d'un agent à enregistrer. 150l ya retrocommissio nalingi nayebisa bana congo ndenge bomoni nalobi wana emissio na biso ezali bishopelisé apupoli coalitio ya kizobazoba fcc Cash, na part ya félix tilumbu na 15mili de d me ebongaki obanda li na likambo ya 15mili na po to olobaki te camera alie mbongo te mamalamu, camera aza motema malamu camera aza malamu partout au monde retrocomionezali infraction eza condamnable mais 15 millio ya retrocommission opesa camere ecombie millio na 10 millio félix mama no azwa 1 million na 10 millio oyo yo mwasi azwa 1 million yo moko ozwi 8 milio mama no azwa 1 million dedolatn mwasi na yo denis niakero azwa 1 millio de dolar atan keki yo ozwa 8 millio de dolar na 15 millio oyo bato balobi na kinshasa eh, diaspora mobimba balobi ba, bozwa mbongo wana atankeki yo oza moto ya kokangama mboka wana soki ebimi na occupation yo oza moto ya kokangama nako kosenga jamai naza bolole te nalobake no cur cniutinel mai nono okongo yapaina eta ilnya pas pa des intitutio Bo, vous avez violé oyo <laughs> babengi oh, ba, mibeko ya seni bélection ezalaka na machine à vote te ezalaka na babileté de vote bo, bo viole mibeko ya seni oza président te martin falupe aza président te oyo azali na senat alexi azali président senat te ezala ya boposition iya pasvous bo, tes tous de orde al vous avez viole mibeko ya seni bino nyonso jeanine mabunda azali présidente même jean-mar abound bino nyonso na congo esengeli bana congo totelema to, to bute dehors tosikola mboka tobenga na coalitio ya kizobazoba bokota na bateâtre na bango te félixi chilombo par na yo a le problème, il y a 15 millions au Congolais, dans les bandes, Kamer ka a joué 15 millions, 15 millions. avait si reçu 5 millions de dollars. Les 10 millions, tu as donné à ta maman 1 million de dollars à tant que qui. Et tu sais que de son vivant, ça peut être sa maman marche à 100 000 dollars. Denise Niakero a cause 1 million de dollars à tant que qui. Yo zui, 8 millions de dollars. Bah na Congo, dans sa sentinelle. Dans la 5 millions de bandako? bentnakolksa bino baimage na mboko oyo nalakisa bandako ya katumba mwake tkaamyeb katumba rod na santo atongi baconseion atiabamindele nalakisaki bino baimage nazwi pepo avion nake cape tow cpe tow na jonesbourg eza 2k lokola kinshasa lbumbashi aéroport amiba na mboko eza ya cape tow mpo na ia

y a 15 millions de dollars il y a une rétro-commission qui est une infraction. Caméra a joué 5 millions, 10 millions Félix Chilomba, après si maman a 1 million de dollars, a 1 million de dollars après si Denise Niakero, il y a eu 8 millions de dollars. Je pas un cours cours constitutionnel, il n'y a pas un État, pays a sous occupation rwandaise, ce qui le lombe si yoko Kangama. Au kokote à prison. Ou a yo maman soki tan wana sa vivante, cote kokote à prison. Denise Niakero, à cote à prison. 10 millions bozu à nini. Ok, ke ou boaki kamere na boloko. Mais ba oe besoin joa 30 millions ya Snell. natanga hippolyte kanambe, les terroristes, les criminels. 30 millions ya SNEL. Olobeli yangote 22 millions y a projet à passerelle Olobeli yangote 25 millions y a projet à Bukangalonzo Olobeli yangote 555 millions il y a nouveau aéroport de Njili politique Kanambe na FCC balier Olobeli yangote plus de 500 millions y a FPI Olobeli yangote plus de 500 millions il y a basta de municipaux FCC Babomimbo kaseko boma Olobeli yangote holandisé le kollo ya FCC, de FCC. des Saint-Paul pour habiller Saint-Pierre mai no yo koti nalakisi bakei bato aidpese bakei babengi ngai baybi kulutu olobi yas ozalaka na oza kinchasa te mei oyebi ndenge nini nayebisi bango nazali sentinelle bakei na vila 37 na petit boulevard limété industriel osomba ndako na 1 ml50000 Petit, na Villa 307 Petit Boulevard. Ndakuna on a 1 500 000. Bakena Hôtel Ixoraz, na, la 7e mairie limitée, place commerciale. Et Zalakana Tangwamobutu, Hôtel continental. Au Sombi, on a 3 500 000. Villa Indienne, avenir 3Z Commune de la Gombe. 3 500 000. Au Lingo Sakana Nabatu. Au Sakana Nabatu. Les loyaux ont été dédommagés. Kimbuta, ou Oazali, kim criminel économique. oyo akodédomage jean-marie kasamba un simple journaliste atonga ndako ya kitoko ndenge wana pe bana congo eloko ya kokamwa mpe ya soni papa ecienitisekedi babomi ye na iplitikanambe na paul kagame ye akesala na bango alliance bondoki ozole ya papa ecentisekedi balobi 0 milli dedl nsaanabatu ndako ya 6 milli0 na afrique du sud cetdire 1 million de dollars. Ndaku y a 32 millions de, million de rentes dans Bokoyo. C'est-à-dire 2 millions de dollars. Ndaku y a 16 millions de rentes. c'est-à-dire 1 million de dollars. Et Kokani n'a pas mouzolé. Puis, n'a pas mouzolé au lieu rétro-commission. 5 millions de dollars. Félix, si tu l'as dit. Bandequai dépesse bojo comme bo il ma pamba. Bo bundela mboka. pouvor wana bapesa ye eza ya felixe alobela yango shabani abaniazwauraeyebisa bino mama na ye rte abenga habani alobi pouvr oyo eza ya ngai na bana na ngai bino dpes bozela tour na bino alors bobimisaka na balabala so koza na probleme na yo na polticanambe uh, les terrriste lesnguinaire lescriminele biisaka na balbalb biisaka na blbal cristin kobimisaka baleki oyo bazasala bamoto oyo baza kodebrier miba yango wana la charité bienedonne commence par soamême obongisi miba bapesako consili kobongisa miba te alors bandeko na nga bakongolai ezosala mpasi mpe mawa komona bilenge jean-mark abundi babengie na bato mosusu ya peperde lw wana soki eleki bavize félix akimi mbangwu akutani na flix

bango ba sikoyo babimisi babére rouge bomonaki ba populatiowanayaki population te population kinoise ebima te naoyo osala population ya kobima te babére rouge baye ndako ya jean marie kasamba eza kote oyo cebére rouge bake bapanzi basangani na bino bainfiltre bino ndako ya oyo babengi

iettré akoti tobengi na lopoto un clandestin immigré ina jamais, jamais fait lecole primaire bino boza badocteur boza balicencie boza koeprosterner kosincliner devan elokola aza nzambeoutnpadifélix i yo na bokokende bokopakata mbangu mboka wana eza ya bino te ipolytica nambe gangelaka felixi chilombo me biso bakongole to kobengana yo haue ose debut auese aini fin kagame as, akomi Yope, nambi, na suka yo mpe okomi na suka soki oyebakanga malamu te ipoliticanambe aayo naza serviteur de dieu mais licencie en criminologie licencie en théologie ipolytikanambleo <t 'en> na kobimisa lo mouke histoire na ngai moi jai infiltré de miap na 1998 na 99 toloba 98 dans bokoti 97 na fin ya98 dbt jaerb jai infiltré demiap détection militaire des actions antipatri na kangi jétei na de miap comme un inspecter baya kolongola biso batindi biso na matadi josep tte je drese batindi biso na matadi mpo matadi ezalaki kakavila matadi bataiyon ekomi région militaire ypolytikanambe e naza kosadresse na yo mpo yeba ki jesuis mai naosukae an agent de renseignement n officier de renseignement ntango laurent desre kabila abengani barwande atiki yo mpo azalaki na mama na yo atiki janett mama leki na yo atiki zoe barwande bazwa bavion ba, ba baye mpo bakita na matadi ngai na kotangela okombo freddi okunji okunji konjo neve ya docter omanga ya centre médicale yolo médical oboma ye bakosikakufa na sida oboma ye tozalaka nde na demyak toyebisi kolonel tozalaki nae wana mpo batyaki komanda ya région militare mongwandi na kotanga kombo te kolonel tozalaki na ye komanda segod azalaki ex gendarme katange At ayebi mosala te atuni tosala nini tobwaki batono ya essence Na aéroport y a matière. Na Robert a ouvert misa aéro aéroport et kwandolo aérodrome. Toi bois qui batte tonneur essence. Raison pour laquelle baka okita na qui tonne. Soi kitakana. na matière dit te éviter le lot sur ton sabisoni. Ton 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 Joseph Hippolyte Kanambe. bakitina kitona ba na qui tonne. Bambandi Koya. Toi ébiter colonel, général, tout ça la réplique stratégique. ben infiltré na kat na armée congolaise. chef ya unité blende na mbanza ngungu infiltre alobi tokoleka to, to, to te toleki tomoni toyeto butubutu toleki pa general yave premiere region militaire na cankokolo toleki na ndako ya general yave toyebisi makambo ebebi bato wana banga bakita na matadi totie batono sikoyo bango bakiti na kitona bango wana bazali koya Moto ayebi yebi renseignement. Nabitoumba baïtli zakaba officier de renseignement. ipolika kanambo yebi a Ba Baïtli zakaba officier de renseignement. Suis un officier de renseignement. Batuba kendara guerre, bi tubi ki boudi ki boudite. Bino bo batama boma na kinchasa yambote. Af de la côte. Yambobo makaba batama boma en Sacrifice salak. Mm -hmm.

tovanda un équipe ya d0 personne na fredi Okun okunji oboma neve ya docter omang tovanda na kankokolo quetce quil faut fire totindi to baso, basoda ba, na na baye bace barriere na kasangulu na mitendi na, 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 na campise po bakokota na nzela ya kimwenza ki baye komata na rompoaba totika a couloir, un soldat, officier de renseignement. barrière amunene une politique qui a été signalée par Rwandais. couloir est a été ville de Kinshasa est tombée. Moi, je suis un héros national, oublié dans les annales de la République. Ngana Freddy Omanga, tout le colonel Hilaire, akufa

tosala to yango obango ba bakanisai toke kobotola aéroport zokade tota olota o naofngolaeloko te oyo ayebi rmé oyo ayebi rnseinemt totka oule tosurveilla yango tano baomai na nji baa baei mbea baa osavons sa av de aaeoo a ongo tobunda na congo te ad na il politique namba yomu to bomayé dans 98 98 pour sauver ville Kinshasa, la capitale parce que ekoyaka les autres dans histoire monsieur na congo héros national babobosa nangai au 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 général yav au bomi hilère au bomi Dede Hilaire, au bomi Félix. Uh, yo ipolytica namb obomi ndeko leki azalaki officier de renseignemet fredy omanga okunji konjo le neve ya docer omanga na yolo médical na 2011 nakanga bablté de vote na mbokoy f coudeté osalaka na fax prohète mokungu bili nadenonsa yango felixi chilombo na ipolyticanambe na coalitio na bino ya kizobazoba pe bandeko ya lamuka basakanaki na bino na félixi chilombo aya lisusu pene na bino te balobi bákende e na coabitatio aya kosɛnga sekur ya lamuka te toboyi ntango bio félix otindaki jean-marc abundi epo na nini olobaki na bango bakende kinga kati te bakende okangakaabete bl ezalaki ndako ya kimbuta ible ezalaki salle de fete ya kimbuta ible ezalaki ndako ya jean-marie kasamba to pale du peuple mpo na nini bakendaki une fois pourtouto te siko bokómi kobondela no soki bango baforce yo voil nakoyebisa bana pongo balobi na, ba na ye boye tokende na coalitio cavd q na coabitatio Dans la cohabitation, tu dois, de, de, tu dois euh, dissoudre les deux chambres. Au peuple, la même qui que dans la diaspora. Par exemple, dissoudre les deux chambres, organiser l'élection anticipée législative dans trois mois. Pendant ce temps, on doit l'État, même en tant que président, on doit engager un Ministre et sultan, on engager un Même le député le sénateur, dans trois mois. Alors, dans l'élection anticipée, l'élection est en Congo, cest à ethnique. Nani na Congo anako nakou gagner na belle élection anticipée. Idépes. Oh, bapion se ba boyo. Bon, ken na belle élection, idépes n'ambujima kananga. nga. Oh, yomongo trichela koni atamakolote. Avant boke na belle élection anticipée ban na Congo, il faut réviser les fichiers électoraux. FC ça collingate. Deux, Bo réformer ba loi électorale. FC sa kolingate. Et si FC achète déjà, les gens na yananga. Donc ils vont tricher. Ils vont tricher. il va réviser le fichier électoral. Ils vont réformer la loi électorale. Ils vont tricher. Le Premier ministre, est -ce il y a FCC. Le ministre il y a FCC. Il y a majoritaire dans les deux chambres. Le gouverneur, il y a un gouverneur, il y a un gouverneur. Il y a molobeli ya mboka profète king mbelisé eveq kongole lamuka baleki na ngai boosala bataxi moto longonya olieki bomandie man, bo ma félix miotilize bino x akómi koutilize bino 15 mili00 alia amere azwar 5 mili0 le 10 milli0 apesi mamane mart na âge wana 1 milli00 mwasi ne denise niakero 1 millio 8 millio ya retrocommission ye moko felix azwa 8 milio su le 10 mili0 kongolais básakala na bino te lamuka bokɔta na ge ya koalitio ya kizobazoba te bandimi tokende na coabitatio coabitation ekosenga badisudre le 2 chambre ntango bandimi mpo baz seni eza na maboko na bango ils vont tricher so fai 2018 kongolai etelema bozali na bezoin ya precisio kongolai etelema flix akendaka bokila ye moko hiplytcanamb akenda na fcc aera akenda na inc yo okenda bokila yo moko mais no oyebi politiki te bandeko nango bakongolai soki totelemi te toza na remedi kaka moko kobengana flix kobengana

Totalement. Félix Ozako ko qu'au domager jean ja Samba osa ko qui moute criminel monene. nene ce que le biais de droit il fallait au na makamba Boteti aboma moi na général Boteti député de, de, provincial aboma moi general général Boteti a ba prisonnier condamné na makala atindi bango ba bimi ba, ba bomi ba zongi na makala moi jétais à Kin Félix tango batumbaki siège ya udps na bino bandeko naka udps pperd adedomageaki sige ya udps non na mauscle le si milita ya idps peperd adédomagea bandeko yosisi bakufa no cargo na yo olobaki boluaki esala crash bato bakufa badedomagea bango no boya kodédomage kaka ja maria boya kodédomage kimbuta bandeko na nga idpes bolamuka bososola na bino bato ya batribaliste bolamuka bososola pouvoire eza ya edpese te pouvoire wanaobasimbisi ye ezali ya, ya, ya ye felix ná mama na ye na bandeko ba ba na ye eza ya idpese te tala bandeko ndenge bakufi bakamarade na ye bakonseiler aboyi kodedomage bango alobi bakufi na corona mpo soki motu akufi na corona mwyebadedomage eza te jour ya aniversare ne le 13 juintoz na, na juin oyo oui. mtre moukendi anespas confondre avec mokendi batoni emeri akufi ye abini mizikya mokili bolobi aza chrétien mai bakokunda emeri mokolo yalobi samedi lelo eza sa 2 nayebi yango ndegeni naza na afrie du sud nazali sentinele ya ongo ose kanambe ilyt anambe keba mwa avec fredi omanga tosova ville ya kinchasa na 98 géneral yav mayele suki td iler mayele suki biso bofisie ya ranseignema tolobi te barriere na kasangulu barriere na mitendi barriere ya monene na campis na rompo ngaba na poamatete toke lisusu kuna na may anjili basoda ba batelemi coulware bafungolaka yango na okota na badetai te oza mpe ba na bato bayebi ylyca tofungola coulir tokosa barwandais bayebi terrein te ntango bakiti na kitona

na 2011 nakangi bablté devote nalakis papa ecien cisekedi 2013 nalakisi bandako ya katmba mwake na mboko oyo nayei kolakisa coup detat monte ya ipolytica nambe na mokungu bile na lobelo nini felix yebisangi eloko moko yo osala oyo eleki komba na ngai elisée no càde ngaina oleki oyo akufá oficier ya renseignemet fredy okunji conjo neve ya yolo médical tosave capital ndenge mamado asovaka oyo tobengi goma mai oyo eza capital cest pluse a na 98 yo koosala yango ozokosa bato oyini na bato alamuka olobi makambo mabe baza deja informe bandeko yalamuka bosunga ye te na coalitio bosunga ye te tokende na baélectio anticipé lamuka koganye yo lamuka toza na katanga Nord, Kivu, Sidi, Kivu, Maniema, tu gagné yo. Province orientale, Équateur, tu gagné. Même la ville à Kinshasa. Papa, Koufio, il y a un bon rétro-commission. Il y a pas 10 millions de million dollars pour batonga gens. Mais non, vous jouez avec les gens. Camarades, vous allez rwandais. Au PC marché.

tango ekoki sai inenea debut congolais sovola ekongo tobengana coalitio ya kizobasoba fcch olya mbongo ya retrocommissio ozwisicocamero osimbisi e toushe yo mpokokende merci